Bonjour, bonsoir, c'est l'horaire à laquelle vous allez me suivre. C'est votre humble servante Vinicia, femme noire, femme africaine, pièce contre pièce. C'est toujours Namasolo et Yamapango, en tout cas. Tout le monde a qui, tout le monde a à deux fois. Ma commentaire Nabino, bokende limité. Cette fois-ci, tu disposes vraiment Gonga Nabiso, tu lobby. Tokokota na kati ya limité bongo lelo tozali na kati ya limité industriel toza na kati ya 18e rue industriel de karatolobaka tozo banda mbala moko mbala moko tozo kota pona ko beta masolo na kati ya moko ya balopango esika toye donc bozala toujours branché ko le scotché na la personnalité TV pona ko sala découverte ya mapango na kati ya commune ya limité. Tout ça na kati ya lopango déjà ndenge bozomona lopango oyo ezali na kati ya limité 18e rue industriel lopango wa monene o bozomona oyo ezana inachevé donc mutuka yango wana na kati penza espace eza monene lopango ezo mesuré 28 mètres sur 22 donc 28 mètres sur 22 ndenge bozomona ezali na ndako ya monene eza na ndako monene ndako obozomona wana wana ezali bavoisin eza bavoisin bavoisin bazali donc kure ezali ma eza na kati ya lopango balobi awa ndako na bango ezali na 4 chambres cuisine 3 salles de bain eza na 3 salles de bain ezali na 4 chambres cuisine na 3 salles de bain donc ne espace vide bozomona na ndako wana inachevé wana obumuni na musika donc nda lopango eza penza monene eza monene eza na nzeta monene ya pio o mutokoki kopemela penza ezali lopango ya monene ba voisin bango wana courant ya wana ndenge bozomona courant ezaka permanent donc toza na kati ya limité 18e rue industriel ndenge kaka bosenga na bino ezalaki en tout cas tobaki tokosala effort tokoma tokoma penza pona kosolola na bandeko ya limité koluka bandako yango toluki penza tokomi na kati ya limité oyo wana bomona ezali annexe ezali studio eza studio obomoni wana bomoni na ngambo ba voisin bazali lopango ezo mesuré 28 mètres sur 22 eza penza lopango monene eza pe na ba toilettes libanda ezali na ba toilette ya libanda yango bomoni awa tozali na sima toza na sima ndako eza pe porte mosusu o bomoni wana eza na porte mosusu lisusu na sima bato bafandaka donc lopango eza penza monene eza monene balobi awa masolo ezali pe ka likambo ya lisolo ya mosombi na moteki pardon kobanga prete toza na kati ya limité bino bato botinda biso na limité balobi awa batie 450 000 à discuter babi eza likambo ya lisolo ya mosombi na moteki ma babi avec ba 380 350 donc 350 avec 350 en tout cas vraiment masolo ekosalema ndenge monima biso tolobi yaka kaka balobi yaka on tue jamais basolo la kaka donc mituka pene kokote espace eza penza ya munene ndenge bozomona na bilili babi basolo la kaka beta masolo koma sur place ndako bozomona ya munene wana ezali ya 4 chambres 3 cuisines et salon na ezali na 3 salles de bain
ils ont 3 salles de bain, ils ali na cuisine moko, ils ali na 4 chambres. Ils ont ba porte mi balai ya liboso na sima. Ils ali na annexe bomoni wana donc le pango penza eza ya munene terrain vide ezali esiko koki kotonga lisusu donc osemboli pena lokola ba voisins ndenge ba semboli ndenge ba kei penza likolo donc ozali penza na kati ya limete esika moko ya bien esika moko ya kimia esika moko industriel esiko ba compagnie ezalaka penza kili kili penza ko donc toza vraiment pene awa oza na facilité ya kokoma penza donc oza na facilité ya kokoma mutuke kokoma partout ato e ernyoso okokoma parce que ezali penza non loin na makadam mutuka tina kati ya lopango kure ezali ba voisin bazali balobi avec 350 000 dollars bazwimbongo Tolobi, Bobanga prité, Bobanga prité, prix et bangi sabinote, prix et bangi sabinote, Webi binomoko, mapangu, et bandarana C, kasi, au fur et à mesure, et salanini, et mataka awa, babeza lopango, ya mama veve, to zape na kati, et limete, ponon kolobakyo, y a une différence entre ba komé no mousousou na limete, en tout cas na limete, penza, baza ba mapango nanu ya minene, liboso et puis bazana banda ko ya bien au batonga à part ça donc bango kotoyo ba prix na bango ezala kaka ndengwana nde bomoni mabiso tozo benga bino to baki toza entre nous ba congolais toza na posa ko bomana te donc boyaka kebele tozo zela bino maboko ya kufungwa oyo ezali environnement ils ont environnement ils ont toujours na kati ya 18e rue industrielle aveni yangoyo ezomona na musika donc mutuka za na facilité ya kokoma ti na kati elopango en tout cas eloko moko te ekoki ko empêcher ndenge ezomona na bilili donc aveni ezali pena bien et banda ku yangwana bozomona donc wana ezali environnement ya 18e rue esika oyo toye oyo tozotala donc yango wana courant pe ezali ba poto courant yango wana ndenge bomona na kati ya bilili en tout cas nyonso eza stable penza ma tozozela poto kota tobanda masolo ndenge ezali kar oza na kati déjà lopango yango oyo eza nango terrain vide ezali na bangar pona kopesa ka valeur mais ezali terrain vide ezali ko mesurer 20 mètres sur 17 asir na ba coin nyonso bomoni ndenge ezali parcelle clôturée eza parcelle clôturée ezali na portail s'il vous plaît toza na kati ya limité ba voisin bango wana ndenge bozomona ba voisin bango wana baza na ba coin nyonso ba voisin bazali banda kwa betage ezali awa ezali terrain moko vide eza terrain vide otoye ko beta penza masolo tukutana ki penza na mukolo lopango tomeki to beta lisolo ba ebisi biso e bango babandaka na 200 000 a discuter obi 200 000 a discuter pour na suka na bino combien ma balobi ezali kambo eli solo ya musumbi na moteki moto sa nini apusa na pembeni pusani pembeni oye kosolola babi possibilité ezali ya kokabolango en deux parties mais deux parties wana ezake fo batumi balé déjà bazala moko azozo ndambu moko azozo ndambu possibilité ezaya kokabolango en deux parties terrain o bozomona ezali clôturé ezali na portail eza clôturé eza na portail donc eza penza terrain vide ezali na fondation obozomona eza na fondation obozomona
na bilili donc balobi awa ezali kambo eli solo ya mosombi na moteki terrain vide oyo biso tozo benga bino kaka ndenge to mesana ko benga bino ti na ti balobi awa ezo mesurer 17 mètres sur 20 mètres 17 mètres sur 20 mètres babi 200 000 obeti masolo 200 000 obeti masolo toza na 4 communes limité tozali na 18e rue industrielle bo confondre te toza na 4 ya poids lourd te toza limité poids lourd te ma tozali na partie industrielle donc toza na poids lourd te balobi awa penza yaka obetano kama solo babeza likambo kaka eli solo na deux parties possibilité ezali pona kokabula yango pona kokabula ngo possibilité ezali donc biso to bengio parce que ozaki na besoin ya sika na kati ya limité donc to bengio kobanga prêté kuma beta masolo donc o nyosto okolinga kotonga okotonga po eza terrain vide nyoso oyo penza okolinga kotonga en tout cas nyoso oyo linga kotonga o tonga flat hotel o tonga soki nini o tonga ba appartement en tout cas nyoso oyo koluka kotonga ezali na facilité nyoso oyo lingi kotonga eza na facilité ba voisins bango wana ndenge bozali komona ba voisins baza bisika nyoso biso tozo benga bino kaka babili solo elembo bolingo lisolo elembo ya boyokani yaka ya kobeta kaka masolo bango baza na bango maboko ya kofungwama bazali kozela penza bino bazozela yo bango baza na bango pre na mabona bango nyonso mikanda ezali pre papa azali mpona kobeta penza masolo ensemble. Merci ya trop na bandeko balandi ya la personnalité TV no biko bopesaka vraiment attention na bino na émission oyo bolinga kamingi la personnalité TV avec votre humble servante Vinicia Timba femme noire femme africaine pièce contre pièce pour na kolanda ba mapangu tozala kibongo na kati ya commune ya limité tozaki na kati ya commune ya limité bomoni biloko oyo to bwaki libino en tout cas kota bokota bana limete bana lemba bokota seleton ya osala découverte ya biloko na bino bokota penza. Merci na ingénieur metintima azalaki na sima ya caméra pona kozwa ba imonge ya mokolo lelo. Merci na ba membre soutien la personnalité TV MBC bazabaka na mo général John Kimbambu ba diva wa sudia givwa mama boko banque na kata London City Arlette Matoko liswa nzambe sans oublier Marbos et Mama Doris Le Mafumu na Gaz. Il y a la personnalité TV en tout cas. Merci à trop tozo singa na bino. Beau continuer, vous allez toujours brancher scotché na kata la personnalité TV. Donc biloko tote arabino et zarapo na kobo mabino te me zarapo na li solo. Boba ki limete, to koti na limete pour na kola kisabino.